ndenge moko te papa na mama baza ndenge moko nalobi na papa na mama bango tu baza ndenge moko na bana donc bango tu mene ya nde baza nde mona bana lokola to baafricain tokondana mikolo te tokondana baparent te tokondane ka bana nga na condamné papa te nalobi ke bana baza mabe mais mama yeba kobomba secret na touche papa ya bango mpo toza baafricain tokondana mene ya nakoteli bana te nabi ke bana baza mabe baza ba impoli mais mama il faut yeba kobomba basecret ya bana na yo bomba secret kasi nalobi mama soso aza mabe mene ya nakolinga masoso te mama basali nakolinga ye te mais atake mama mpe yaka na sika kobomba bafamille na yo bamama nyonso oyo babomba makambo na mokili baza bansuni te bana nzoto te salite ya mama aza nzoto aza mosuni yo oza ndenge nazwa makambo ye mpe aza ndenge nazwa makambo kasi bamama bamelaka masaka bamama ya puti babesa makambo bongo kasi éducation ya ndenge nini ke mama aza na maîtrise mpe te moye mobongo batelela makambo so na ndako nalobi yo olobi ndenge nini bamama soza ndenge moko te mosu ya mosusu aza motema ya mosuni zela sida soloba ti mene ya makambo mosusu eza na bafamille ya bato mosusu eyala bato mosusu babota mpe eyala ndenge boti mobali moko mais ebima mpe na kosusu mama yebi koprotéger makambo wana eya mpe te chacun de nous a sa façon de gérer ses problèmes yango nalobi eza éducation yango nalobi eza éducation non motema mpe te mene ya eza éducation motema te obi ke jeni abali nao te nalobi obi ke jeni abali nao te nalobi obi ke jeni abali nano te leki na bango mwasa mene ya jeni abali nano te bango bazosala te jeni bakobala jeni abali nano te bavosi bazoya nango lobi akobala jeni bango abali nano te akobala tozawa opesaka raison na makambo eleka nalango akobala mwasi oyo baviole epa ndeko ya mobali na ye ya ndeko ya mobali na ye nakobesa repression mwana mpo babebisa na mwana bango ya moke ata na mwana moke bango basekala mpo na mwana moke ok c'est bon te namoni invitation te pose ya jeni azomata epi totyaka point te sona bato ebele babiza na bango babala kobenga motu mpe koedike bana ete koedike mpe bana eza mpe facile te po biso moka moto osala bama biso bapesa biso yango te eza ta ndenge ase retrouve kala ndenge paya ya famille na biso na temps normal nakose retrouve na makambo ya bato nga mpe nafingisaka babotisa à chaque jour na bato bayebi mama na nga mpenza nga nakosala mambongo asala bato bayebi mama na nga na vie réelle nga nakosala mambongo asala moto mosusu bakomona nga cette fille toujours parler des gens elle est mal éduquée mal appris tolobaka te na bato bayebi mama na nga aza bafemme intellectuelle mama na nga azali bafemme intellectuelle nga somoni nga nona baleki na nga toza mutu na moto ande moto mutu na moi. Comme éducation, c'est bien. Tout le monde a mon mais yo pesa ngo pe mutu mususu. Transmettre savoir ngo pesa ngo mutu mususu. To ko ça répéter. Attendez tous abonnés dans basa to ko ça jamais parfait. Oh. Nga ba mama, wona ba tabi mama nanga. Nga nene no ko ça nga so mo nga baleki nga ba ko baleki na mati. Bonjour Nénéa. Oui. Bonjour Nénéa. Bonjour ma Vicky. Nandimi yango na kombo na Yesu na ma Vicky ko nandimi yango na pe age mona ye nandimi akutoka na amkola ma Vicky. Po ba ko ba mata na kanisa kiyo. Na kanisa kiye. Tikangala loba bo kitana ngai. Merci Nénéa, merci Nénéa po ozana katikati. Osimbi penza mbeli lokola juge oza katikati patika o comprendre te. Yekut na état zaleli
un jour aoluka bala aotula te aoluka bala ebongo Jenny abala te banda na botama na mona mwana azofinga mama lokola ba audio nga na yoki te na yoki on a page na Facebook na yoki somo na tangi ba commentaire à batou sur 100% bazo condamner mama sociale finga mama la yo salita mama atika rapport masuba ti 16h mama sociale tu es fille maudit ba bénéfice à Chine ko sa ote osa maudit na vie na yo soki osengi pardon sincère te yo mwana oyo balakela mabe papa alakela mabe mama alakela mabe papa wana azona na bino mpo na intere nzala mpo nini bobokola ye oh Jenny connexion. Jenny. Allô? Oui, bonjour. Allô? Allô, Jenny, bonne. Jenny, connexion, mauvaise connexion. Oui. La chambre est connectée là. Là. Il y a un téléphone pour te libre. On vit dans sa live. Ah, ok, là c'est sa live. Bon, j'ai la Jenny qui a le téléphone. Oh, je sais le numéro maman. Allo, bakaka pour dire connexion mon boulot qui. Sauf un bout de petit connexion à mon boulot. Bandeko, c'est bien peut-être qu'on va dire, oh, éduquez-moi en été. Oh, éduquez-moi en été. C'est qu'on éduquer qu'on transmettre un bout. Qu'on transmettre un bout. Et ça peut faciliter. Tout bon, ça n'a été moi, n'a pas beau temps à n'endengue là. Beaucoup qu'on a ndaku moko. Beaucoup de ça, preuve année. Ngaba leki na ngaba mama nga. Bango nyoso baza, basisa ba classe. Oh, la nzina licencié. Oh, msusu. Taka wanda bango moko na oto si sa classe. Menga ya na bango. Bango, moti ba si classe. Basenga mba bisombo ma syllabiste, basenga mbo ma syllabiste. Oh, professeur alobi kuna. Menga yi. Na senga mbonga ba professeur. Nzoka ndana kata na classe kala. Taka nga na posta pa biso ke na oto défendre. Oh, ba lobi ba pesa nga moko la somba flair, ba pesa nga mbonga nyoso na lebi ke na kata na classe. Une année avant dans la kata classe. Bonjour. Bonjour. Et connexion. Bonjour. Bonjour, toi. Comment vous allez? Très bien. Bonjour, mère. Oui. Oyokanga, vu qu'ici la connexion n'est pas bonne. Oui. Jenny. Je peux dire à ton papa de partir. Oui. Jenny, est-ce qu'on finit papa dans ma voice? Nalingana lobaka boye. Vu que petit bandi na skali kozwa téléphone nanga te na benga ye. Tosololi pe na ye te. Alors, pour na makam Patrick Beckham alobi que non, éducation et bandaka comment? Alobi ndeni, éducation eza bien té depuis le début jusqu'à la fin. Alors, yé ce qui va éduquer qui est bien, pourquoi et pas papa nena mané, pourquoi comme il péda comme manam nom ninga ne mobile. Non, Jenny. Bon pesa en réponse plaît ça parce qu'il y a le bien éducation eza bien té. Hey, moi non pas facilité hein. Kasi po ya lobi éducation eza bien te nene ya nene ya lobi éducation eza bien te nga na fingi te na lobi ka bien te pourquoi ye a commis pédale maintenant moninga ne mobile veut dire papa Chico yanga problème na nga nini na lobi na nga na fingi te na lobi kaka
Parce que ceux qui va éduquer qui est bien, papa n'est la maman né, alinga comme a PDT. Tant que d'autres madame n'ingane mobile veut dire yépé éducation na esa bien tes raté. Alors, c'est la même chose avec nous. Na fini na mutu tes question à poser. Na fini te s'il vous plaît. Na ba na oya li soute na ofinga te mais le rôle a ya lobi mabe. Na pe na zong sie mutu. Parce que ceux qui va éduquer qui est bien, alinga comme a PDT nénéa. C'est dans comme il pédale maintenant n'ingane mobile veut dire bah éducation qui est bien té. Ok, aussi c'est. Parce que l'éducation compte aussi. L'éducation compte. Ok, c'est bon, bébé. Ndaba éducation qui peut la combien qui paye la combien on a genre la ndaba pour la qui. Si pour yo la moi la toute question. Ça va éducation qui opère bien. Mais pas il y a faut pas de pas les gars que l'hôtel mais éducation. On m'a violé, oui, on m'a violé parce que l'éducation c'était pas bonne, oui. Oui, on a l'obligation. Non, Patrick, calme-toi. Calme-toi, ma chérie. Ma chérie, calme-toi. Elle a commis PD. Ma chérie, calme-toi. Oh non, c'est mal embêté. Ma chérie, calme-toi. Calme-toi, ma chérie. Calme-toi, non? Calme-toi. Oh, dans la cité, calme-toi. Non. Sois calme. Sois calme, ma chérie. Patrick, sois calme. Patrick, sois calme. Calme-toi. Todo fois na thé, sois calme, Patrick. Calme-toi, ma chérie. Il n'y a pas à discuter ici. Non. Il n'y a pas à discuter. Todo fois na thé, todo follow là. Et la question à poser. Répondre à la question à j'ai lui répondre. Il n'y a pas à parler, non. On a posé question. Si toi, tu étais bien éduqué, on m'a comme à PDT. Maintenant, t'as comme il PD, veut dire on t'avait pas bien éduqué chez toi à la maison. Alors, problème dans les on a posé question, répondre. Comment on soit là? On avait on a les soutenir, on attend, on a été. Patrick. Non, quoi, afongo la micro aloba nga na silisi aloba na yenga na kiti ezaka vie na nga na pesi parce que s'il était bien éduqué alinga ja comme apede tena mwasi na ye alors quand ya comme pede nga ba violer nga pe na un poli to kokani ma chérie quand tu es 100 fois 100 alors moi je suis 10 fois 10 impoli et violée ça fait quoi? Oh, il faut réfléchir. Dans le dos, je baninga, il faut réfléchir, ma chérie. Aussi, si. Parce que ce n'est pas moi, mais c'est comme appeler à TikTok. Tous les gars question. Tous les gars, si la m'a pété, si la m'a pas violé, si la m'a pas violé, si la et puis ça se passe parents na yo ba pesa yo de yo comme appeler. Alors, c'était pas moi, c'était pas mes parents. La famille bien à la raté, aider à la raté. Toi ça même pour dire on a fait. On a violé, la violence a fait. Alors, pourquoi tu es pédé? Il faut nous expliquer aussi. Pourquoi violer? Pourquoi violer? Oh, mais non, ma chérie, calme-toi. Moi là, bon, c'est non, aloba. Patrick, et ça, la bataille, que c'est comme on va abuser na été. Jamais. Parce que on est à choix, mon tout à saliba abuser na été. Attends, potana, photo et bani to loba. On a encore jugé au tesa choix na yo sali. Mais même là na âge na ba ko abuser na nga. Bon maman on va abuser na bango na goma. Parce que maman a 60 ans. OK? Atika li pena zemi. Abope ko longola zemi wana bote ya bope mwana. Eza basa ba 30 à 40 ans. Oyo atika la pena zemi. Ba abuser na ye pona ko lo ba mo wana te. Donc, ce qui on s'est moqué na Jenny. Pour mon bala yana s'abusa qui nae. Donc, quand on va STT. Quand on va STT. Parce que, ma milliers de mamans, on va s'abi kola Jenny. On va abusar na bango. Ba sepelate. Moutou sou ba abusar na bango linda miso mobali na yena banane. Si vous parlez de moi, la caleçon, tout ça, les membres santé à M, 5 ou 6 soldats.
agangi pété mususu pe ba yana ba boti o bango moko papa ye moko abebisi mwane ok abebisi mwane mususu pe ba tielo eloko na value oyebi pe to oganga ndenge nini to pe mususu ba menace bango soko mbeke oloba na osala boye donc au-delà de tout okosala to tiaka makambo na biso na mutu tokoki jamais kochola mutu oyo baabuse na ye loba na Jenny mambo éducation pour le mambo éducation mais to chola ye te po baabuse na ye non loba na ye que Jenny oza très impoli oza orate éducation loba wana mais kochola Jenny te po baabuse na ye Jenny na ofongola Patrick micro à lobby à silisi et puis on ofongola micro logo silisi pour ça makele le team Nana Mati, la fille de violet, dans la Bible, mon besoin, on voit quelqu'un qui est sur la monnaie côté. Pour la bague qui est, il y a aux autres, ma vérité, mon sous ma violet, après il a loupé. Mais pourquoi on va secret dans le pas qui bongo? Mais elle a Mati, alors on tourne dans la question, on a eu ma éducation, on va pas oh yo balina loupé. Moi, la bague, je ne sais pas, on va secréter. Et on a le bac mais on m'attend pas qui on est éducation c'est il PD pour l'éducation tout il pour l'éducation tu Patrick moi les armes pour l'éducation il pour la PD pour l'éducation tu là ça PD mais là ça bien ok il faut pour l'éducation tu là ça des fois ça bien éduqué là ça bien éduqué mener là ça finga mutu te na mela des fois mais yé combien fois finga ma société combien fois ma réseau sale mais là la finga était là matin la finga qui dit va violer sur le faut la matin qu'on finga pas y aller qu'on finga là la finga qui était matin la finga qui était et moi faut dans la hausse la richesse ma msuru ba elle matin la finga qui génité la vie qui pourquoi pas secrétaire dans ma famille là bas oh non mais yé moi là oh ceux qui ont mis la rabu mais pour ngala pour moi que soit makenga là ngala ou bp ya ngamba la pour la finga qui était la mati donc eza bongo dans la défense on a bien éduqué la finga va décoller maman la finga était ya la toi finga était comment ça dit pour langa mais ya ça na vite da pas éduqué pour finga ba ya na le pas finga ya ne ton maman la bango deux ans dingue mon quoi bisous eh ok bon ok to font à Jenny ok Jenny for mama Nénéa. Oui, na fongoli, Nénéa na lobby. Patrick à lobby, Aza bien éduqué, oui, Aza bien éduqué. Alors, ce qui Aza bien éduqué, c'est que ma parent n'a pas accepté mon ambala comme appeler mon moi ici. Parce qu'il y a un problème dans oui, parce que soit comme appeler veut dire bah éduqué bien ta mon papa na bango zaka pédé maman bango pas zaki lesbienne. C'est pour cela et pousser comme à bongo. Parce qu'il y a solo bamabe non Néné non cause on a parti prité. Toi maman Cambodia solo parce qu'il y a tant comme pédé veut dire bah parents n'avaient pas accepté comme pédé. Pourquoi? Papa a éduqué mon bien roti comme on a comme pédé té. Après tout tout le monde est juste, non? On doit se dire la vérité ici, ma chérie Patrick. Ok. Azate. Ton jamais il a vu, ton jamais il a vu, non? Pour y aller à l'Obama-Beke, non, moi je suis mal éduqué et tout, oui. Na finga ba grande sœur, dans la Bible, comment on fait une grande sœur à la kilayo, ça ne se fait pas. Quand mes sœurs, respect est réciproque. Respect est Néné, respect est réciproque. Quand tu te respectes pas, on va jouer avec toi ici. Jenny. Alors, mes sœurs, maman n'a pas respect. Alors, ma mère a un mouton côté l'été. Il y a que moi. Quand on a mieux placé, et je ne peux jamais, tant que je suis en vie, n'a-t-il mouton qui n'a pas jamais. Jamais, même si je n'ai rien, jamais. Si je parle pas parce que va signaler compte nanga, je perds des personnes sauf mes parents et Nanzamba Lola et Sili. Je perds des personnes.
On manquait comme ça, on manquait maman biso respect na kofinga yo. Oui. Na kofinga ta Patrick ndoza so salika bazo finga mama na yeli yo. Na ko tiko finga mama na yo tiko na bien éduqué na finga mama tu na bien éduqué. So la yo ka te champion la na ki live ya liboso na na ko loba. O do yo ko loba. Pota moye na live na badona da live bandaka. Nene azela. Nene azela ngana loba na tukela via loba. Tika finga mama na ote me yo so ko finga na ko finga po za leki. Nga ko finga so yo finga ba viki. Pese ngala ko finga ba viki. Incompréhension. Moi, non, exact qui est politique, ça veut dire qu'il y a l'éducation des bas. Nene ay ngana lobi boy. Ngana Patrick to swana te. Eza boy. Pourtant ayaki de liboso ndo ba de ma bena kuma mama biso. Je n'ai pas voulu te répondre parce que je ne voulais pas de problème. Non, on m'a conseillé que m'arrête ça na tiki. Le maman béni à Lobaki, la maman béni, le maman béni. Calme-toi non. Moi c'est le temps à Loba. Non. Patrick, calme-toi. Patrick, calme-toi. Faut donc discuter à thé. Faut donc discuter. Faut donc poser la question. Alors, calme-toi, sois calme-toi. Tango ye a. Nando na live bandakala. Soki bosa banalise na bino. Oui. Botika ko finga mama na ngala kati. Parce que to finga mama na ngana ofumula compte na ngana ya na ofinga. Na finga mama bino. Mais dis-moi si je suis en polio aujourd'hui. C'est parce que je défends ma mère. Oui, j'accepte. Ne va la finga ni. Ata bo finga deni j'accepte. Donc so boye ko fa ko bino. Botika ko ba viki na mnoko na bino parce que Jenny na ramaloba mabe. Na fingi. Oya mala mabe ko leka mutu nyoso to. Na ramaloba mabe na leki yo Patrick na ko trouver sentiment TikTok oye du coup. Non, so sentiment TikTok pas dans notre photo de ma viola donc non. Parce que yo ko na ngati parce que moi za boye na so na pour na ko finga la mama se ko tika yo ko so finga na ko finga calme-toi ma chérie Patrick calme-toi. Oui là ma chérie quand quoi ma chérie calme-toi. Ma chérie, calme-toi. Non. On n'a pas à discuter ici. On n'a pas à discuter. Patrick, calme-toi. Patrick, calme-toi. Ma chérie, Patrick, calme-toi. Patrick, calme-toi. Patrick, calme-toi, ma chérie. On n'a pas à discuter ici. La question. Otiki Kassi. Ok, n'a pas posé la question. Patrick n'a pas posé la question. Poli de fille. Ce qui a été violé, Patrick, nalobi boye, nga nazo poser une question. Nga na poser question. Patrick boyo kama. Faut changer sujet. Ngala za mbaka tena ma socialité. On a fini ma vie qui était dans ce cas yene la ko yene la fini bien da tontie na nzela. Ngala ma société ma bien tout baté. Patrick, calme-toi, ma chérie. Patrick, calme-toi. Ma chérie, Patrick, calme-toi. Calme-toi, Patrick. Patrick, calme-toi. Yango la lobby, Patrick. Patrick, calme-toi. Patrick, yo, vous êtes bien éduqué. Pourquoi au coma PD? C'est ça, c'est son wana. C'est bien éduqué. Pourquoi au coma PD? Alors, c'est qu'un rappel dans ma sentiment, on a quand même poli. Alors, c'est ça mes sentiments. C'est que n'a ma cambo, on a raison à Zati. C'est que l'ambalia. Nabi, au moins la vie, tout se comprendre t'es, tout se comprendre t'es. Jenny a Kitty, c'est mien à Kitty, Patrick. Au comprendre si que Angela, Menea, Yoga Menea, Dafaloba, Gana Stini Mazi Kitty. Moi, no, so that's the message in our Kita, not the message now, Kita, not the one at two. Gana Maria, the Masotina Boye, I saw maman a bangosé là. Façon le maman a bino bongo. Dans neto yebe lio oya.
nalobi nini c'est là Patrick tous à réaliser oh nene là tu encourager moi là dans un poli ne pas vous manquer mais ne pas vous manquer yo oh pas on va pas plus comment vidéo comme vidéo comme on va vous manquer yo dans un poli Patrick tous à réaliser au traité maman bango de mon ça signe un peu Sarah ça tout la fait maman frère papa il va Sarah passer bloc à jouer dans Sarah tout là va faire il y a finger ya eh vile c'est dans éducation qui fait dans éducation et fait des alliés naotikele message yo Jenny yo tiko misanga TikTok te pana se ngala se problème utalibana na dekeno impéresse makasi ok yo soko yena kuenda kusepelisa yo ngala la mara te okelo mama socialité te ko pekisa ete so yena kuyena ye na Patrick inga naza bekanga na ubanga mona na te so bengi na kupinga epenza bieto to tikso to tandenge moko kwa sen oli na simu ba bangote aya penza ko sepela na ngai aya aka satima eba vela ka gana kite po ali aya te na lobi ndandele éducation ese la baki mama na bango ko fere simo bia masala bokilo sika moko benea na baluba ezalaka menea ezalaka te okosi ngapela mbongo no yo ngapela mbongo pene boidi ya sakusu ezalaka te menea mama mukolo ezalaka te menea oboni boyo go fuko ba so to pour maquillage ni bala baza ba bela bi mari baza ba bela fi mama bango mais na ba ki kaba ko bomba secret yana bi ke yeje na bali na noté mais makambo ba viola ki pour ba yana na ba réseaux sociaux donc le bati bongo est na finga ki e ke bango so ta famille na ba ki da famille na ba ki éducation on ba secret na bango ya famille na ba ki bongo ya matalo ba yena le kinga na muno ayi ana ozela e akosi asali vidéo la série vidéo na série vidéo ke na e bongo non c'est pas un poli koleka e aya na dozela e ngala ko dike to ngala ko dike aya na so na ko dike e pana ofika ba vikite na ofika ba vikite na ko finga ndeje ndipo ta leki pala nga na ko finga e nyama mpoli ya mwana Patrick manena kiti aya na ozela ya tu file pas ta zali aya e ko peksa ete mena ko petete akika ya ya de kila ndina ni dada de pour ya de kila ndina ni ande kila ndina nini nibi atukisela ande kila ndina nini mpole mwana nyama aya yebise aya sangote aya te pekse aya na lozela e sangote na lobi ya makambo te biso to kota to ko masusu e ko masusu to sala ba to pesa ba point de vue au matériel le kinga la munoko yale kinga na munoko on a des fois des éducation te mener ya donc au côté ba se pas de trop finir de côté nos côtés nous tout est aya moi j'ai un problème ngano li wonde na moni yo kasi kenye lo kwa kasa pour noko oleka ba so aya na dozela e précis mais la ke musala péché mignon chacun de nous a péché mignon. Je ne peux pas te juger pour la sainteté. N'a pas accepté un de nos amis. Ya moninga Christian sasa kile menga makadu sasa tikela ki aya na dozela e aboninga na noyo amoninga Maria vandele kila moninga ma social vandele to ngala ko tsepela la bandi ko pinga po dali nechi ngada ba mobali na tsela o violer ngate la ba ne so ba dinda ko kila ko topiena makamba ko do idete kwa dali kina ko topienye aba violer ka dana ke po ani aba ka mo lengi ti mane dite nyama ya ko la pe kimate mama na ba masa aboko la it so ça pas beaucoup là va fait kimete si côté ya na aussi na ko stocker ya meka na ko stocker ye meka ye aya ça la vidéo na ko stocker ye na ko stocker ye aya ça la vidéo meka na ko stocker ça tu vas quoi qui a d'autres sala na besoin sala na besoin sala na ko stocker ye asala imbécile enya même pour dire mwana ça mama ya tumbati ali sisi sima ya mama socialité wa pesa de tabania da nani aya Patrick ba yeba ke liboso na pesa sala zanga tsina ala kota musanga senga na mbongo okay zoba mwana téléphone nabi ya makambu
ya te to banda kofinga to banda koswana eza ngamba bongo te ba ensemble eza kuna na batetela na mbongo na yena senga siko tension da eza likolo boye to sandeni te Patrick ya soni te bine